Bato baoloba o VIP, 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 bana yango. Bato bazo réclamer, il faut tokóma wana. Ya na bato basomba ye babillet ba 100 $, mais bopesi on dirait 100 $ yango respecte 240 000 francs. Bato tu basangani na bato ba 3 000, donc VIP ezalaki pene honoré te. Régie nayebi so très bien ke na bandi au début ke il y avait débordement, policier akokaki susu te. Yango omoni na sécurité na la police, bango nyonso tu bakokaki susu te, parce que nde eza boye, débordement ezalaki makasi. Moyen ocontrôle bato nini? Taka nombre de personnes bazali na stade, soki ocalcule nombre ya bapolicier oyo bazalaki, donc bakokaka te. Ezalaki eloko moko boye, la police akokaki susu te komaîtrise yango. Bato bayibaki bato te, mpo soki totali baconcert mosusu, bavideo ezalaka na baTikTok. Soki okei na baTikTok, bomona bavideo na baTikTok ndenge bafille bafandi awa na baVIP awa kaka na baplace mosusu, bavideo nde ecirculaki. Omona ndenge bagarçon bazokanga bafille, bazomenace bafille, bazofinafina bango na banzoto. Comment est ce que bino boye concert, mais bofina bana bato ya basi, bofina bango na banzoto? Est ce que moto akufi? Il y a eu aucun mort, donc zéro oyo moto akufi. Oyo telefone bayibi te, motu moko te aleli. Quel que soit débordement, quel que soit ndenge bato bafofilaki, quel que soit ndenge il y avait des infiltrés aussi, mais il y a eu zéro mort, il y a eu pas ba vol, mais juste kaka toconstate nini? Bacasse. Toconstate bacasse kota VIP, tomoni porte ya entrée VIP nde vitre ebukanaki. Et puis tomoni moni ndenge na plafond awa, ndenge bato baarraché baplafond, donc awa na nsima na biso, donc Eza mpena na badégâts nde tomona na baconcert mosusu to eza mpena na badégâts te? Bon, mpo na nga vraiment, tomona na baconcert ya Wera, tomona ye baporte ebukanaka, tomonaka na baconcert ya bato mosusu awa ndenge bamakambo esepasaka, tu vois. Donc je vais pas vraiment citer les noms pour te dire que oui, place débordement ezali, kasi ezangaka te mwa bamakambo mosusu ezangaka te, mais discipline soki ezalaki, parce que papa Hervé, Ferre Gola no insiste plus, ayebi bafanatique na ye, parce que asechangeaka na bafanatique na ye. Abi ke bagaulois, toyebi ke bagaulois nde aboye, boza bato ya badiscipline. Neti papa Hervé ye moko na conférence de presse déjà asengaki deya kimia, asengaki deya discipline. Namoni Celeo Scram alelaki nasi. Armel Ombo oillustrele nga baimage ya Celeo ndenge banda ya kolela, bavideo eza. Je te dis, Amel, tiela biso image ne bato baolela. Tala kaka TikTok eningani, bavideo papa Hervé azoyemba, bato baolela. Omoni policier nde azokata teni, baolela. Nayebi te, omoni baimage te? Nasi Armel aotiela biso policier azolela, azokata garçon mo azali quelque part awa, azolela, baopanguse kutu mai miso na elamba. Toya na okota musique, tomonaki mpe Tomoni bana basi, papa Hervé, tomoni bato baokweya, baokweya, baolela, baobaluka na pelouse, na tapis batiaki na couvre gazon batiaki, bato baobaluka, baolela. Tokangi nini te, papa Hervé? Nayebisi yo vraiment te, bato basepelaki mo musique nde yango wana oyo bato ebele basatana te, bakanisa yo nde ntina nde mpe stade wana. Et puis stade papa Hervé, faut insister une chose, papa Hervé, c'est une première. Banda masolo ya bastade ebanda mingi, bakotaka kaka après 18 heures, mais papa Hervé amata 16 heures, 16 heures concert ebandi. Donc vraiment, c'est une première, eza eloko moko exceptionnel. Papa Hervé apporté ebele et puis apesi leçon nasi banini mosusu ekoya, baochange, baaméliorer façon de faire des choses na bango, mpo bazwa exemple ya papa Hervé, mpo aye na makambo ebele. Son balobaki son, ça va, spectacle, ça va. Et puis alobaki aoyemba, non, insiste mingi, aoyemba boki voix ya teke ya mwa akosoli ya teke ya mwa voix ekei. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow Given. Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, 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 bonjour. Na bato to balandaka biso, na bato to bapesa biso confiance, bapesa biso litoi ya kolandaka biso, bato to bapesa biso confiance ya kozwaka bainformation mpa na biso. Bambote na bino yango wana, hein? Napesi mbote na bato to oyo basoutenaka biso, bato to oyo basabona na chaîne na biso. Et puis un grand merci à toute l'équipe technique oyo accompagnaki biso depuis début ya cérémonie ya Papa Hervé Ferre Gola ti na ndenge tokomi na suka. Mais biso tobaki, malgré suka, tokoya lisusu to vérifier après stade ndenge ezalaka, badégâts esalemaki, moto akufi, moto asali boye, moto asali boye. Nde eza boye, nous sommes en direct ya stade de Martyr. Toye awa po to vérifier si réellement il y a des dégâts oyo esalemaki awawa. Je suis pas seul sur le plateau, je suis avec Junior Mobutu, mais je profite de l'occasion pour saluer général manager Clovis Fimpa, pourquoi pas à grand prêtre Mayamoto, hein, le grand boss Mayato moi, Torolata, griffe wana na nko, eza griffe ya bana mboka. Et puis na août awa, sortie officielle ya griffe et puis conférence de presse monene osalema pour le compte ya griffe wana. Un grand merci au gouverneur de Washington, Maibro ya Frank André Medi, napesi yo mbote depuis Washington, je te salue. Nayebi te so Armel Omaro fongola déjà invité na nga, bato bamona. Bonjour Junior. Bonjour Mokomboso de la presse, oyo ndeko. Donc balobi Clégie Zeis, vraiment merci na opportunité opesi nga so lelo ya koya kosolola to koya kopesela. Donc awa na chaîne na biso Congo Esengo. Donc un grand merci na batechnicien na biso, bazala na toujours kozwazwa donc baactualité. Et puis papa Clovis, hein, papa Clovis. Général manager. Général manager, vraiment aime nasepelaka na simplicité na ye, puis humble. Donc vraiment papa, donc coup de chapeau. Et puis bato tout baotala biso, napesi Lele Mboi El Madre mbote, Gianni Bilele, Gianni Bilele depuis Turquie, Gianni Bilele ya yo yango oyo, Ogoshi Air, mon vieux, hein, salon yaka moko na Bordeaux, Ogoshi Air, Sarah Kavira, tout le monde. Je n'ai pas oublié les boss, le seul millionnaire au Congo, Jimmy Belao, le boss Jimmy Belao. Donc vraiment, on est là vraiment. Donc mituna eza yo, miyano eza ya biso. Après le concert, nde toaboye concert elekaki, nabaki tokotika bongo te, toya lisusu na stade de Martyr to vérifier, parce qu'il y a toujours des inconvénients après baévénement esalemaka na stade. Okoka bato bakufi, baporte ebukani, bato batiki sali te, soki ya ndenge nini na stade, badégâts ebele oyo ezalaka. Peut-être papa Hervé fo aya, aya lisusu te, fo abongisa, parce que ezalaka kaka bongo. Parce toye a to vérifier mpe na stade de Martyr, yo atanke mopanzi sango, par rapport à tout ça. Ouais, Clégie, donc sans vous mentir, bah, la biso, partout là où il y a débordement, il y a toujours bah, casse, il y a toujours moi, hein, bah, bilo mike mike, donc bah, casse ezali, oui, il y a eu des casses parce qu'il y avait débordement. Papa est vrai, bah, tout le monde bah, tout éviter nombre total vraiment oyo bazalaki jour wana na stade, mais estimation ndenge bato baoloba, il y a eu plus de 150 ouais, 150 000 personnes. Donc plus de 150 000 personnes. Donc, to, donc débordé kutu ba 120 000 wana wana oloba wana, parce que na ba 14 heures tondoka oh 120 000. Donc si tokomaki ba 15 heures, 16 heures na nde papa Hervé akotaki, il y avait plus de 150 000 personnes. Vraiment tomoni débordement. Naomona sikoyo bato omoni Zeis Clégi na ndenge mabe te. Ngai naza fanatique te, toza na besoin ya musique ya Congo eke liboso. Omoni, il y a eu des étrangers oyo baye kohonorer na baye honorer papa Hervé. Délégation Côte d'Ivoire bazalaki ko, délégation ya Brazzaville, délégation ya Angola, tomoni badélégation bauti bapoto baye mpona événement ya le 24. Pour vous dire que nde toza boye, biso moko il faut toluka tobatela bato to na bango comme bamonument. Bato baoloba o VIP, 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 bana yango. Bato bazoréclame, il faut tokóma wana. Ya na bato basomba ye babillet ba 100 $, mais bopesi on dirait 100 $ yango respect te, 240 000 francs. Bato tu basangani na bato ba 3 000, donc VIP ezalaki pene honoré te. Clégie, nayebi so très bien ke na bandi au début ke il y avait débordement, policier akokaki susu te. Yango omoni na sécurité na la police, bango nyonso tu bakokaki susu te, parce que nde eza boye, débordement ezalaki makasi, moyen ocontrôle bato nini. Taka nombre de personnes bazalaki na stade, soki ocalcule nombre ya bapolicier oyo bazalaki, donc bakokaka te, bakokaka te. Donc yango omoni sikoyo, ntango toloba débordement, c'est-à-dire que place eloko efaki ezala ezalaki su bongo te, parce que donc bato bazalaki ebele, bato bazalaki plein. Yango moni na VIP wana, bato bando teka, tomoni bamama nde baoteka. Donc ezalaki eloko moko boye, la police akokaki susu te komaîtrise yango, parce que ezala même awa. Eza raison bopesi ya VIP, ndenge bato bakoki te, débordement elekaki. Mais soki sécurité mpe ezalaki, débordement wana elingi esalemaka même na mwa limite. Yo ozalaki sur place, omonaki bato. Nga azalaki, nga aza nanga fanatique ya papa Herve te, na mpe Gaulois mpe te, mais toloba parce que nga naoloba, parce que naza na bakombo ya bato oyo ntango mosusu place ya bato ya bamama nguba wana nde baoloba bakoya te, mais bazalaki quand même, parce que ezalaki nini, fête, ezalaki événement. Nana bamasa ebele oyo tomonanaki, monanaki bafille ebele oyo toyebani ya baTV ya bato mosusu oyo place ya bato ya public boye baoya te. Mais na jour ya ndolo ebayaki, tozalaki wana, bato bazalaki à l'aise, ata quelque soit bato oyo nde baolobaki oyo VIP, bato basangana ye so nde nini, mais quand même bato bazalaki à l'aise, bato bayibaki bato te. Mpo so totali baconcert mosusu, bavideo ezalaka na baTikTok. So boke na baTikTok, bomona bavideo na baTikTok ndenge bafille bafandi awa na baVIP awa kaka na baplace mosusu, bavideo nde ecirculaki, omona ndenge bagarçon bazokanga bafille, bazomenace bafille, bazofinafina bango na banzoto. Comment est ce que bino boye concert, mais bofina bana bato ya basi, bofina bango na banzoto? Est ce que eza na sens? Mais lobi tomonaki yango te avec papa Hervé. Osandi ke basi bazalaki à l'aise. Namoni kutu bafille mosusu babesi babilo ya mikuse, bajipe ya mikuse, tozalaki na bango, bazalaki à l'aise, telefone ebungi te. Surtout, il y a eu aucun mort. Esengo to esengo te, vraiment. Omoi teke lobi ezalaki nini, le 24 ezalaki fête, Clégie, Moto akufi, il y a eu aucun mort, donc zéro oyo moto akufi, oyo telefone bayibi te, motu moko te aleli. Quel que soit débordement, quel que soit ndenge bato bafofilaki, quel que soit ndenge il y avait des infiltrés aussi, mais il y a eu zéro mort, il y a eu pas ba vol, mais juste kaka toconstate nini, bacasse. Toconstate bacasse kota VIP, tomoni porte ya entrée VIP nde vitre ebukanaki, et puis tomoni moni ndenge na plafond awa, ndenge bato baarraché baplafond, donc awa na nsima na biso, donc Eza mpena na badégâts nde tomona na baconcert mosusu to eza mpena na badégâts te? Bon, mpo na nga vraiment, tomona na baconcert ya Wera, tomona ye baporte ebukanaka, tomonaka na baconcert ya bato mosusu awa ndenge bamakambo esepasaka, tu vois. Donc je vais pas vraiment citer les noms pour te dire que oui, place débordement ezali, kasi ezangaka te, mwa bamakambo mosusu ezangaka te, mais discipline soki ezalaki, parce que papa Hervé Ferre Gola ano insiste plus, ayebi bafanatique na ye, parce que asechangeaka na bafanatique na ye. Abi ke bagaulois, toyebi ke bagaulois nde aboye, boza bato ya badiscipline. Neti papa Hervé ye moko na conférence de presse déjà asengaki deya kimia, asengaki deya discipline. Yango moni jour ya concert, discipline ezalaki, bato bayokameli. Donc ntina nde concert ezobeta, soki mwa désordre, papa Hervé azo insiste toujours kimia, kimia, kimia. Esengo neti ngai nde ya boye nabandaki, bato mosusu babanga o te, tobima sino te, étouffement ekozala. Tomoni bato ebele, mais étouffement ezalaki te. Armel Omo na olinga azwelanga mpena image ya Martyr. Après zwelanga mpena image ya Martyr, bato bamona ke ya aucun dégât, eza na dégât moko te esalemi na stade de Martyr wana. Otia na illustration. Donc Clégie, ntango tobima, nga ntina suka, Ntina suka, nazalaki accompagné na bato ya na bana basi. Yo, yo, yo mpo ozalaki accompagné na bana basi, non? Nazalaki accompagné na mama, na madame. Bon, na ngai vraiment na préciser vraiment te, nabeta zete te. Na bato bayebi, nazalaki accompagné na madame. Je voulais juste éclaircir aux gens ke nde ya boye, bato tu bazalaki accompagné. Neti nga, nazalaki accompagné na bafille, na bafille. Nazalaki 4, nazalaki na 4, 5 personnes oyo tozalaki na bango nzinga-nzinga. Osanti ke baza à l'aise, bazongi mpe kimia, moto adérange bango ya te. Donc osanti mpe ke bobimi. Sikoyo naoyeba te, na baconcert mosusu eleki, comment est-ce qu'il y a eu des morts? Na oyo na comprendre phénomène wana te. Comment est-ce que bato bakufaki nanu? Yango nalingi baexpliquer biso, bato bakufaki nano ndenge nini? Parce que awa nga moko nazalaki sur place, tomoni concert, tomoni population, mais ere obima ndenge bango balobaki. Calme, entrée calme, kobima calme. Donc félicitations na papa Hervé. Nazoya, nalobi ah, na babadge na nga presse boye, nakokóma na porte mpona kota, ekomeli nga mikakatano. Tobanga toya na batelefone te, mais bato oyo balingi batelefone bamoniki bafilme bien. Ntango ndeko na biso Willy Dumbo wa Côte d'Ivoire, ntango abi: "Allumez vos téléphones, allumez vos téléphones", bato tu batomboli batelefone na si, bato tu bamoni baimage, mutu tu azofilme, mutu tu azosnape, mutu tu azofilme. Donc toza à l'aise, bato bazalaki à l'aise. Entrée, bato bazalaki à l'aise. Sortie, bato bazalaki à l'aise. Pendant, après, donc tout ça là, donc nayebi te, y a pas y a, y a, y a. Naloba na félicité papa Hervé. Du côté ya entrée, je m'inquiétais, naoluka na ye avant mpona kokota, ezala na mpasi, mais rien, nakoti calme et puis nabimi mpe calme. Bango bapesa biso explication, comment est-ce que il y avait de morts? Bato wana bakufaki ndenge nini? Mpo oui, tomoni baétouffement, tomoni bato bakangamaki, engouement ya bato, tomoni population bazalaki débordé, mais comment est-ce qu'il y a pas eu de morts? Comment est-ce qu'il y a pas eu de blessés? Siko bango kuna, mpo ya nini bato bakufaki? Jani bilele, nayebi te. Lili mbui, bango kuna, nayebi te. Ezalaki makambo na bango, bango mo bayebi sacrifice to ezalaki nini. Mpo awa biso tozali awa, bato tu batali baimage. Mpo na koinsiste te, bato tu batali baimage. Nazongaka koto wana ya plein, mpo koto plein nanu, koto wana ko, donc carton, papa Hervé abeti carton na asire mpena débat. Makambo ya baplein sili côté plein, je te dis, mon frère, bato batali, natali bacommentaire, natali baréaction ya bana poto. Willy Kalenga, le boxeur champion na biso, Willy Kalenga abi akomi ni golo à partir ya lelo. Tala sikoyo niveau. Yuri. Yuri Kalenga, boxeur na biso, abi akomi ni warrior. Asala live na ye na TikTok, abi akomi ni golo. Bato ebele, et puis je t'apprends, bato ebele baotala biso na bandako oyo bazalaki de l'autre côté, est ce que ebiki bakomi banani, bakomi bagaulois? Ah, bakomi ndeni? Donc bawarrior bakomi bagaulois? Tala bacommentaire, tala bacommentaire ya bato, surtout nde papa Hervé ayembi, balobi ke bachange le côté, batiki na bango musique oyo soki ya kokanga nzoto, baye na bango koto moto ayembaka bien. Est ce que ebiki elobi nini? Le jour ya ndule, bato balelaki. Ouais, namoni Sele Scram alelaki nasi. Armel Ombo oillustrele nga baimage ya Sele ndenge banda ya kolela, bavideo ezali. Je te dis, Amel, tiela biso image oyo nde bato baolela. Tala kaka TikTok eningani, bavideo, papa Hervé azoyemba, bato baolela. Omoni policier nde azokata teni, aolela. Nayebi te, bomoni baimage te? Nasi Armel aotiela biso policier azolela, azokata. Garçon mo azali quelque part awa, azolela, baopanguse kutu mai ya miso na elamba. Toya na okota musique, tomonaki mpe. Tomoni bana basi, papa Hervé, tomoni bato baokweya, baokweya, baolela, baobaluka na pelouse, na tapis batiaki na couvre gazon batiaki, bato baobaluka, baolela. Tokangi nini te, papa Hervé? Nayebisi yo vraiment te, bato basepelaki mo musique nde yango wana oyo bato ebele basatana ye te, bakanisa yo nde ntina nde mpe stade wana. Et puis stade, papa Hervé, faut insister une chose, papa Hervé, c'est une première. Banda masolo bastade ebanda mingi, bakotaka kaka après 18 heures, mais papa Hervé amata 16 heures. 16 heures concert ebandi. Donc vraiment, c'est une première. Eza eloko moko exceptionnel. Papa Hervé apporté ebele et puis apesi leçon nasi banini mosusu eoya bachanger, baaméliorer façon de faire des choses na bango, mpo bazwa exemple ya Papa Hervé, mpo aye na makambo ebele. Son balobaki son, ça va, spectacle, ça va. Moi, et puis alobaki aoyemba, non insiste mingi, aoyemba boki voix ya teke ya mo akosoli ya teke ya mo voix ekei. Mpe na baoyo bakosola. Oh, yo yebi te ke baartiste mosusu bakosola yaya, oyoki baleve bakoka yango te, bango plus studio na ndenge ya mabe te. Makambo Jani Bilela ayebi, balili mbui bayebi ve na nga Ogoshi Air na Bordeaux ayebi, Sara Kavira bayebi makambo oyo, le boss Jimmy Belao. Oh, le boss Jimmy Belao, napesi yo mbote. Le boss na effort ya boss Jimmy Belao, yango esali mpe nakende nde abo nazala posé na ndule ebandeli ti suka. Nayebi so mpena ekendaki ezongaki. Biso le boss, hein, le boss. Le boss ya Jimmy Belao toujours. Le boss Jimmy Belao, hein. Mais tokomi okende déjà, tokomi okende déjà na suka ya interview ou ya entretien oyo. Mais tomonaki mwana moko ya moke asengaki Ferre Gola Nostalgie en plein concert. Ferre Gola ayebi eza nzembo na ye te. Apparemment ata trace Héritier Watana balingi yango lisusu te na makambo na ye. So otali bainvité nyonso tu bayaki wana, bayaki mpo na Ferre Gola. Nzembo wana, Papa Hervé alobi très bien. Bato mosusu bao oyo eza 12, eza 12 te, eza concert ya artiste ya mosusu te, eza concert ya Ferre Gola. Bachanson oyo efaki ebetama to efaki eyembama jour wana, efaki kaka ya Ferre Gola nde eyemba. Est ce que oyebi ke banzembo mosusu Papa Hervé efaki abeta, beti te? Ben oui. Monnaie porte-monnaie par rapport à programme nde tozwi basource, faki Papa Hervé nini aprogrammaki banini, baporte-monnaie, banzembo ebele, mais ebetami te par rapport bainvité. Efaki bahonorer mpe bainvité, tu vois, baemelia bazalaki wana, nani plutôt. Maestro Fabregas. Maestro Fabro, je te dis, Maestro Fabro te, naleli kaka babalmain wana. Et puis c'est Léo Scram, Prince d'Angola, vraiment félicitations. Et puis Miel de Son, qui encore, Adje, Adjani, Adjedje, vraiment, donc ça va. Et puis ndeko na biso te Kenya, donc osenti mpenza ke mwasi non. Victoria. Victoria, donc osenti mpenza ke ayembi, asali spectacle, abini, asepelisi bacongolais. Donc vraiment, donc ça va quoi. Tomonaki bato mosusu oyo Papa Hervé apesaki mpenza bainvitation te, mais tomoni bango na podium. Cela ezalaki kaka asali bango fair play to kaka manque organisation nde bato balo? Ezalaki fête preuve année. Papa Hervé azali na soutien ya bawengema nyonso tu, ya bakolo wenge nyonso tu. Tomoni video ya JB Mpiana, tomoni nde Werrason na poste, tomoni vraiment bandeko ebele na mosika baposte. Donc ezalaki nango eloko neti ya Jani, il n'était pas invité. Bon, je sais pas soki ezalaki basalaki mwa nini mwa boye entre bango to babenganaki, mais yoyebi ke Ferre Gola akoboya Jani te mpo bauta loin, baza mpena bana wenge, tu vois. Donc c'est un peu ça. Eza nango eloko moko te ke o soki mpo Ferre Gola afongola motu nyonso tu maboko. Et puis Ferre Gola azali na soutien ya bato nyonso tu ya Congo mobimba, Ferre Gola. Imagine ezalaki mpe neti mwa tricage na part ya bana wenge, batikali osoutenir ndeko na bango Lacoste te. Oh, mais Ferre Gola asola na bien na bato, eza likambo. Eza likambo, donc Lacoste asola bien te na bato? Est ce que oyebi ke Ferre Gola aza na humble? Balobi moto aza orgueilleux, so omoni orgueilleux ya na terme moko ya français balobaka boye. Donc nde boye Nzambe asalelaka mingi bato bazala humble. L'humilité procède la gloire. Na eya na nini na français, bato baotala biso bayebi. Nzambe asalela bato mingi oyo asalela bato plus bazala humble, mais bato bazala baorgueilleux, donc nde bosuka na bango ezalaka mabe. Preuve nde omona kuna Aigle mapapu ekatanaki, alali, ayoki fièvre. Omoni kuna na ngambu kuna na Masina, bachef coutumier, concert bachef coutumier. Otali kuna soki na Braza, na Brazzaville, bandeko na biso ya Brazzaville vraiment mingi bayaki na bango awa. Mais bato babetaki kuna na Masamba Deba, tomoni bato moko boye neti banganga balati bapembe pembe, donc toyebi te bandosala bamese to ndeni. Awa sikoyo omonaki bato tu baye basereto, bavrai chéri, bavrai jo. Bana mikolo, bapapa, bamama, Clichy, nayebi te. Donc mposa, donc mposa oye naoka mposa ya kozongisa. Donc mais fallait mpe moi soutien ya Didier, bosoutenir bawenge men, basoutenir ka mopanzi moko. Je te dis ke no nde aboye moto asololaka mabe, yebaki baofina yo. Konani asololaka mabe? Na Werrason, pourquoi pas basalila, bapostaki? Kasi pourquoi pas bapostaki ye? Soki nani, Lacoste baobenge basketteur, pourquoi pas bapostaki ye? Mais baki poste Ferre Gola, pourquoi baposte Ferre Gola? Bato babayaki yo te. Ferre Gola, papa na ye Wera obete 12 12 yango, tomoni asoutenir ye, aposte ye, asali video abi événement kaka moko. Tomoni video, tomoni video ya Wera, tomoni video ya JB, ndenge asoutenir, ndenge basoutenir Ferre Gola. Donc vraiment, pour vous dire que Ferre Gola, tu es vraiment un artiste. Félicitations à toi l'artiste. Place ozali, toyebi ke na minisi oyo nde makambo sikoyo ebandi. Tolakisa bango kaka mpo bango bayi na tembe, bango mpe nde babanda tembe, mais tembe yango sikoyo bazwi bafièvre, tembe yango bakomi olala na banini, na bacanapé. Donc vraiment, mes condoléances na bawangila nyonso, tout mes condoléances, mpo nayebi te débat ngo. Donc naasi na miso oyo ekatani mpo baoloba. Mot de la fin aussi, badédicace. Donc vraiment, je remercie plus Papa Hervé na makambo tout apesi bacongolais. Congolais akomosepela. Donc talaka bato bandima ete Bayaki na bafamille. Je te dis, donc bafamille, bana bayaki ba, zéro mort, mais plus de 150 000 personnes. Vraiment, félicitations Papa Hervé, parce que ya elo mono ntika osama te, c'est Ozoka moto azoki te. Azoki te, moto azoki te, moto abungisi eloko te, à part kaka mwa débordement. Il y a eu de casse na ndenge ya stade, mais wana ba petit problème pour Papa Hervé. Déjà ana mbongo koleka bango nyonso tout, donc po azwa yango en charge ya problème te. Est ce que oyoki Ferre Gola aleki bango na mbongo? So totali faire bacompte na bango. Bien matériel na bandenge ya babien, moto ya mbongo bayebaka ye na elembo, na elembo nde bayebaka ye wana moto ya mbongo ke na ndenge ya world na makambo nyonso. Aleki banani? Aleki bango tout. Na génération na ye na ntanga aleki Celeo Scram. Kola aleki bango nyonso. Aleki Celeo Scram. Te, ngai nalobi ka aleki bango nyonso tout. Aleki Didier Lacoste. Aleki bango tout, aleki. Fally Ipupa. Aleki bango. Ferre Gola aleki bango, aleki bango na mbongo, aleki bango tout na makambo nyonso tout. Bato tout bayebi ya makambo asa débat te, tokumisa te, mais toloba kaka vérité. Donc c'est un peu ça. Merci na bato tout basoutenait, na congolais nyonso tout oyo asoutenaki Ferre Gola. Merci na Papa Hervé, na ozongela toujours na musique apesi biso. Tosepeli, motema esepeli. Donc tobini, toyembi, tozongi mpe ndako kimia, incident moko te. Donc vraiment, merci beaucoup à Papa Hervé. Nzambe abatela ye, mpo soki ye te, donc makambo oyo vraiment enge ezala te. Donc et puis je remercie Jimmy Belao, le boss et le seul millionnaire Jimmy Belao. Donc moto azotonga tonga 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 tonga. Donc vraiment mon boss, vraiment nasepelaki, mpo na besoin natanga montant awa te, sinon te bato boya olanda nga, bokanga nga. Donc ti lelo donc naofonctionner kaka. Donc grâce à boss Jimmy Belao, un grand merci. Sarah Kavira, un grand merci à mon vieux balobi, mon vieux Ogoshi Air, toujours na kati ya Bordeaux. Salut à moko Ogoshi Air, Gianni Bilele, Lili Mboye, tout le monde, bato nyonso tout balinganga, bato tout batalaka biso. Vraiment un grand merci à vous. Donc vraiment, mon numéro, c'est plus 243 85 132 88 90. Vraiment, bozwanga Junior Dao, donc le boss ya ya naza pe boss na ndenge nanga chaîne millionnaire oyo aza partenaire ya Congo. Donc vraiment, merci à toi Clégie Zeis, doit toujours papa Ngeli Ngeli ozongenga kaka. Donc ah ndawo nza cop na. Yeah, papa, mais ça va, yango nde TV TV senga boye. Donc vraiment ça yango ma trop. Donc vraiment Nous sommes de Wenge men na biso, tokoli na yaka Wenge, bon chic bon genre. Donc ebele siko bayebaka te, bango babula ndeke biso oso mpe nde. Et puis makambo okitisa bapantalon banini, sele yo moto abanda yango. Makambo bajean, omo jean jean, sele yo moto abanda yango. Débat okutu tokosala yango te, mpo oyo ayebi ayebi. Donc c'est un peu ça. Donc vraiment, un grand merci na équipe mobimba ya Congo Esengo. Et puis papa na biso, papa na biso Clovis, hein, vraiment général manager. Manager. Te ma maman Doris Fimpa. Et puis je fais un clin d'œil à Nani, Maman Popo, Cathy. Fola, je te salue aussi. Vraiment, donc on est ensemble. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre entretien. Hein, un grand merci à toi Armel Wombo, malgré ma fatigue, faut teba. Faut zwa tano ya teba et ça la moins bien. Un grand merci aussi na bato to basoutenaka biso, bato bazopesa biso makasi, bato bazopesa biso force. Le roi ba papa ma tout moi na peso pena ba mbote belé. On est arrivé à la fin, tokutani na mikolo ekoya. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!